Esila moto, esila moto. Batela pine oyo. Bamisi babona baselo, bamisi babona. Mai, mai kaka. Kwede, cha kwede, cha ndambo. Cha mai, bona kota kuna, bona kati awa, bona kati awa, na kati, na kati, na kati, awa. Bonjour. Bon, biso ozala mopanzi wana, tomoni kaka moto mbala moko, toyebi te. Toye awa, bayebisi biso ke bamécanicien mutu baye na voiture oyo, baye osude yango, esande esalami boye. Donc baguette ekutani na essence nde s'enflamme boye. Te, mokolo voiture aza te, bamécanicien mutu bayaki na voiture oyo. Donc ceci, mokolo voiture atikala ye kuna, bamécanicien bazosalisa mosala. Bamécanicien mutu baye nango, yango esali. Ezaka imprudence ya batechnicien, yango wana omoni erreur oyo esalami. Que voulez-vous, si esalami ba, on peut rien faire. Bandenge nyonso lino ezalaki awa. Ezalaki te, mais eloko eza awa eza imprudence moko esalami mwa compréhension, mais Nzambe asunga. En tout cas, donc eza deuxième fois esalami ya, mais esandi ya bakare, donc ya makasi na ndenge moke te. Mwa kuta osala kuta otenge eza te. Obengamba mibale. Te, oyo eza deuxième fois. Ya liboso esalamaki ya Justin, mosu awutaka nango, aye osala mosala emelaka po siko ye moko siko okola tele lisusu. Sikoyo ye mo mokolo ateli, moto asali boye. Ya même garage ya nde mamwela. Bamarche mpe kaka ka bamarche mpe besthétique otisa po eza deuxième fois. Bozwa mai toboma kuna, bozwa mai toboma kuna. Noko eza chaîne. Kaka lelo moi makasi, naye na kati matiti awa, nakomboli, nazwi kiti na tie, navandi. Mutuka na bango mpe ye, nga navandi awa, na banda otala boye, na baluki na otala mutuka, babandi kosude, okomprendre, babandi kosude. Nga mpe navandi kaka awa, moto ebandi na singa kuna, elandi singa, ata mutu moko naomona na misu na nga te, naomona kaka moto ezopela. Nga mpe nakangi na nga maboko, moto ye malembe malembe ekoti na se ya mutuka. Nanu mpe ezwi na mutuka te, bazalaki na temps ebele ya kodéplacer mutuka, soit ya kosopa mai, po moto ezalaki kaka na se, mutu moko aza te. Ntango namoni moto ezwi na mutuka, ocomprendre, moto mpe ezwi na mutuka ya makasi te, ebandi malembe malembe, bakoka koya mpe na kantine ya mai, babwaki moto, ekokufa, moto ezalaki te. Moto ekomi makasi, molunge wana, nga mpe nakimi. Ntango nakimi, namoni batterie pembeni ya mutuka eza wana, nabi te batterie wana ebeba te. Naye na molunge wana, nazwi batterie. Ntango nazwi batterie, naobima, namoni mécanicien aye kokanga ngai. Nabi ngai na moyibi te, navandaka mpe kaka na lopango, bajustin tu bayebi nga, bato nyonso bayebi nga, naa moyibi te. Nakelongola nde. Batterie, napesi ye batterie na bango. Moto moto akoboma aza te. Bazwi bassin, bazwi yoka ngai. Soki naboyaki kosala intervention, ngai na ba Justin na toyokanaka te. Mais nazoba no vérité. Abebisa rétroviseur ya moto na ngai. Ntango natuni ye, abandi kobeta ngai makofi. Ok, aza mokolo, so na signe na oboma ye. Mais nazoba no vérité. Nazongisi ye te eloko te. Yango eloko naboyaki na ngai kosala intervention. Yango eloko naboyaki na ngai kosala intervention ya moto wana. Nakangi na ngai maboko mpo ngai na bango toyokanaka te. Oyoki? Masa malembe, keba na mpe nono mpe to likofi imbécile. Tala, navanda na mosika te, navandaka awa. So saka omona nga fo mabe. Et puis na velo mosika, attention. Nga naloba eza likambo ya aventure te. Babi mbongo bene bebia. Nakangi na nga maboko, mutuka eziki. Namoni na nga pena intervention basali pena na moto ya mutuka. Mpo na biso vérité, mutuka oyo eziki eza buzoba ya Justin, buzoba ya mécanicien. Nga namoni mpe kolo mutuka te, ata chauffeur mpe na misi boye nayebi ye te. Babenga ye tia na point mort, tia na point mort, badeplace mutuka. Aye afongoli portière, namoni kaka mutu to akangi portière, azongi nsima, eloko moko esalami te. Azongi so afongoli portière, ale akimi. Pardon, toza na Kasavubu na avenue Inzia 44. Biso demia tomona na siana moto bandi kopela, moto bandi kopela na siana, moto makasi, moto akobomanga azalaki te. Soki mai ezalaki eza te, prudence eza te. Soki prudence ezalaki mbele enge epela. Bazalaki te mpo baboma moto, kaka basoutien bakala songo mpe mitema mabe, mpo kamina moninga azosika ata kolobalaka te, bengaka baboma ezalaka te, babeti yango fo motema. Nani oyo akoki kose défendre po aboma moto oyo? Moto eza mingi, nani akokoma moto? Eza esali, esalami, eza makambo ya Nzambe na bana na ye. Batyango couleur ka lelo ekende. Boya Justin amoni akota recevoir yango te, amonaki bien te.